Mbote na balandi nyonso tu ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission. Les Abakuki oye, les Adassa chou de mon cœur oye. Lelo toyeli bino mbari osombo, elongo na sila bisalu botala boyoka bino moko makambo nini oyo ese passé. Hey, hey. Kitoko na ngambu na bango kuna eza ndenge nini? Exil, toyebisaki yo ke totika temps. Verite eyaka na escalier, mais lokuta eyaka na ascenseur. Tala lelo oyo, tala lelo oyo Nzambe akoma obimiso na pwasa. Esili nanu te, ce n'est que le début. Nzambe akotombolisa ata mabanga baya kokotela sila. Kaka bato bosalaka na bango makita, Nzambe akotouche mitema na bango baya kopanza makita na bino. En tout cas, totikeli bino temps bokonsome mbali osombo. Tosengi na babone nyonso ya Adassa Temo TV, tosaute ba pub te, tosaute ba émission na biso te, tokonsome, tosabone. Sila, nakosi, Sila, mwana na ngai mwasi, nakosi yo te, nayebisi yo na ndenge yo tula na yo oza na raison. Tula na yo, tula. Mibali oyo motu mpasi bazuwa ya pamba pamba, oya kosalelaka ngai mama mokolo boye, ta ndenge yo tuli na yo. Oza lezi, moto akolobela yo eza eloko te, mobali akoloba na yo eza te. Na telefone na WhatsApp. Wana azosele alo bebe. Wana mibali akolela. Azosele soki azosandi bapusi. Yaya, félicitation, pesa ngai mbote, pesa ngai mbote. Tula na yo, tula. Amona na te, balobi te soki amona na te. Yo mwana mongemba mama. Komi oloba wana. Koma ngo esimi. Deux jours, yaka ne mama. Mongemba, mongemba. Bayabi bemuka. Nonga na ziwa. Ah, mais kasi eloko nini? Nazoluka. Koluka nini yo wana obandi kokoma mokolo sila? Kolinga makambo mosusu toyebisaka yo polele te, toyokaka yo soni. Oza mwana na biso. Mama yo toloba nga bongo. Te, nalobi na mbwa. Boso evie tosi te siko nasani. Il faut luka otosa, obi osamela. Ya buyi kutu aza mokolo na nga mais aza kisengi. Ezotosela ye te. Aza mutu moko déjà sa tengami na mokili, mais ngambi naza mobimba bolo opesa nga chance mobimba décourager ngai. Kasi boza ndenge moko. Soko yo sila esika omonaka mpena rond point ngaba no akotelema ya buyi aza kizengi. Ya buyi soko aye ayoki yo. Osangani papa. Akosala mpe eloko te mpo ye aza kizengi. Yo moto oza normal wapi mobali? Ah, foye. Yo biso mobali yango biloko so tekaka. Openga 5000 francs nakele ntango na mare gene mpo na makambo ya mosala. Sila nayebaka kosuka na matolo. Yo kokota makambo na nga te, kokota makambo na nga te, kokota makambo na nga te, mpo bakompara nga na yo, kokota makambo na nga te. Natindaki ozala madengu te, natindaki ozala madengu te, kokota makambo na nga te. Yo mpe madengu eloko nini? J'en ai marre, vraiment, j'en ai marre. Nani j'en ai marre? Soma nonga na ziwa. Ah, mais kasi eloko nini? Nazoluka. Koluka nini yo wana obandi kokoma mokolo sila? Kolinga makambo mosusu toyebisaka yo polele te, toyokaka yo soni. Oza mwana na biso. Mama yo toloba nga bongo. Te, nalobi na mbwa. Boso evie tosi te siko nasani. Il faut luka otosa, obi osamela. Ya buyi kutu aza mokolo na nga mais aza kisengi. Ezotosela ye te. Aza mutu moko déjà sa tengami na mokili, mais ngambi naza mobimba bolo opesa nga chance mobimba décourager ngai. Kasi boza ndenge moko. Soko yo sila esika omonaka mpena rond point ngaba no akotelema ya buyi aza kizengi. Ya buyi soko aye ayoki yo. Osangani papa. Akosala mpe eloko te mpo ye aza kizengi. Yo moto oza normal wapi mobali? Ah, foye. Yo biso mobali yango biloko so tekaka. Openga 5000 francs nakele ntango na mare gene mpo na makambo ya mosala. Sila nayebaka kosuka na matolo. Yo kokota makambo na nga te, kokota makambo na nga te, kokota makambo na nga te, mpo bakompara nga na yo, kokota makambo na nga te. Natindaki ozala madengu te, natindaki ya salite oyo akoli abwaki miko ateki wana alingana komokola mongungu na bino mana tracteur mana mwana nde akoloba lokola nga nde nanyokwami lokola naza boyi namemi ngambo. Esika motema bopete ngono yolele mama ya bana sila bisalu bo moto otema boloti sila bisalu mama sila bisalu fokuyo moto akelakelo mama ya bana babakuke baza wapi yo Trésor Lutula maître supérieur mama leki ya bato ya Kelor Lutula espoir mwana batama sila lokosu bienvena leli e mawa yaka e manager Foda liswa likelele ndeka batabisana na alia na bienvena leli mawa bana bakebili ngume mono yo e Rachel Ngalula mama Dubai motema ya patu putuwe. Matongi ya bato ya mokili nabola vi na ngai ye. Esika motema bompete mono yolele mama ya bana sila bisalu bomoto otema boloti sila bisalu mama sila bisalu fokuyo moto akelakelo mama ya bana babakuke baza wapi yo Trésor Lutula, maître supérieur leki ya bato ya Kelor Lutula. Espoir mwana batama sila lokosu bienvenaleli mawa yaka e kuna. Manager Foda Liswa Likelele. Nekabata bisana na alia na bienvenaleli mawa bana bakebili ngume mono yo e. Rachel Ngalula, Mama Dubai, motema ya Patu Putue. Ingénieur Titi Mbuyi, mobali ya Mbishi. Yaniki Bondonga Boss. Ebongonga nazali mumwa te mponga na sila na Ya Bijou Bila na kati ya Montréal. Nazali mumwa te mponga na sila na nzungu na matongi ya bato ya mokili nabola vi na ngai ye. Esika motema bompete mono yolele mama ya bana sila bisalu bomo.